faire un peu de tour là. Tour de conduite, c'est pas facile. On va essayer. Bon, on va tosala conduite un peu. Conduite ezalaka bien, mais ezalaka mpe pasi. So ozokumba, fotalaka bien gauche droite parce que biso nyonso toleki na étape oyo ya kokumba, c'est pas facile. Omoni place ya piéton boye, faut toujours première ou deuxième mpona kotala passager. Motu nini ta vie ici, motu ndenge aye akokota nde na voiture, mais regarde, ye moko aza chauffeur, mais aye bien te. Yango faut kotala gauche droite. Place ya bongo, vitesse ya makasi te, c'est pas la peine vitesse ya makasi, parce que moto akobimelo brusquement, parce que toza na agglomération, babengi place bato bavandi. Obligé fotala gauche à droite après conduire, parce que kokumba eza facile te. Surtout video na osala mpona biso baafricain ou bien biso bacongolais oyo tobakoma lingala, naosala yango na langi la lingalaphone mpo tocomprendre. Naosala bavideo ya conduite, ndeni bakumbaka, ndeni batambola partout. Naosala bavideo wana mpona kofaciliter mpe bandeko na biso mosusu. La mosusu video moko oza na français, ah, faut kende parce que c'est vert. Ok, première, passer deuxième na yo. Ok, toujours donc feu vert, il faut aller, faut kende, dégager. Kokuma malembe te, surtout na bato bazali mpe na bastress, mpo biso tu tobanda bastress, mais eza facile te na bastress. Stress eza facile te. Caméra na ngai yango eza mpe toujours comme ça. So nalingi asala bavideo important, ezalaka kaka mbilinga mbilinga, même na balive, mais c'est pas grave, on va aller, on va aller. So toujours faut tala. Voilà, y a personne, on peut aller. Faut ya toujours na deuxième. So ozovirer na bavirage partout, toujours c'est mieux deuxième. Po deuxième aza bien, otie mwa likolo na frein même à place virage oyo, c'est pas la peine. Nzela eza yango vide, tambola no maleme, parce que ya feu rouge, feu rouge eza, okoki kotambola mbangu mbangu te. Avant freiner, toujours faut otala derrière motu nini azo kobombarder derrière toi. Comme nga naza derrière moi ya motard et il vient trop, trop, trop vite, opesi ma frein ye wana. Bango bakumbaka kaka mbangu, nayebi te so bazalaka na presse ya nini, balingaka kokumba. Olala, c'est chiant. Organiser bien, kosala bino bavideo ya kitoko koma bakumbaka, bosepela. Toujours na langila, mpo langila esalaka vrai bien. Fokumba tranquille, bamama nyonso bobangaka kokumba, bokota na elengi ya TKM TV officiel. Bos'abonner, bos'abonner, okomona awa toza na deux bandes. Nga lokola naokende na gauche, angle mort naye na gauche na nga. Doucement, doucement, allez, tu freines. Bamama nyonso babangaka kokumba, bokota elengi ya TKM TV officiel. Nakolakisa bino ndenge bakumbaka na lingala phone pour comprendre bien. Obi kaka bafrançais yango ozalaka motu mpe mpasi. Lingala okoyeba mpena na oloba no boye boye, mpo biso nyonso tozwila yango bacours. Oh là là, ici c'est fermé. J'ai pas vu. On va faire un peu de tour là. Tour de conduite, c'est pas facile. On va essayer. Bon, on va tosala conduite un peu. Conduite ezalaka bien, mais ezalaka mpe pasi. So ozokumba, fotalaka bien gauche droite, parce que biso nyonso toleki na étape oyo ya kokumba, c'est pas facile. Omoni place ya piéton boye, faut toujours première ou deuxième mpona kotala passager. Motu nini ta vie ici, motu ndenge aye akokota nde na voiture, mais regarde, ye moko aza chauffeur, mais aye bien te. Yango faut kotala gauche droite. Place ya bongo, vitesse ya makasi te, c'est pas la peine vitesse ya makasi, parce que moto akobimelo brusquement, parce que toza na agglomération, babengi place bato bavandi. Obligé faut tala gauche à droite après conduire, parce que kokumba eza facile te. Surtout video na osala mpona biso baafricain ou bien biso bacongolais oyo tobakoma lingala, naosala yango na langi la lingala phone mpo tocomprendre. Naosala bavideo ya conduite, ndeni bakumbaka, ndeni batambola partout. Naosala bavideo wana mpona kofaciliter mpe bandeko na biso mosusu. La mosusu video moko oza na français, ah, faut kende parce que c'est vert. Ok, première, passer deuxième na yo. Ok, toujours donc feu vert, il faut aller, faut kende dégager. Kokuma malembe te, surtout na bato bazali mpe na bastress, mpo biso tu tobanda bastress, mais eza facile te na bastress. Stress eza facile te. Caméra na ngai yango eza mpe toujours comme ça. So nalingi asala bavideo important, ezalaka kaka mbilinga mbilinga, même na balive, mais c'est pas grave, on va aller, on va aller. So toujours faut tala. Voilà, y a personne, on peut aller. Faut ya toujours na deuxième. So ozovirer na bavirage partout, toujours c'est mieux deuxième. Po deuxième aza bien, otie mwa likolo na frein, même à place virage oyo, c'est pas la peine. Nzela eza yango vide, tambola no maleme, parce que ya feu rouge, feu rouge eza, okoki kotambola mbangu mbangu te. Avant freiner, toujours faut otala derrière motu nini azo kobombarder derrière toi. Comme nga naza derrière moi ya motard et il vient trop, trop, trop vite, opesi ma frein. Ye wana bango bakumbaka kaka mbangu, nayebi te so bazalaka na presse ya nini, balingaka kokumba. Oh là là, c'est chiant. Organiser bien, kosala bino bavideo ya kitoko. bakumbaka. Bosepela toujours na langila, mpo langila esalaka vrai bien. Fokumba tranquille, bamama nyonso bobangaka kokumba, bokota na elengi ya TKM TV officiel, bosabone, bosabone. Bokomona awa toza na deux bandes. Nga lokola naokende na gauche, angle mort naye na gauche na nga, doucement doucement, allez, tu freines. Bamama nyonso babangaka kokumba, bokota elengi ya TKM TV officiel. Na walakisa bino nde bakumbaka na lingala phone pour comprendre bien. Obi kaka bafrançais yango ozalaka motu mpe mpasi. Lingala okoyeba mpena na oloba no boye boye, mpo biso nyonso tozwi yango bacours. Oh là là, ici c'est fermé, j'ai pas vu. Bon, nzela eza bloqué, tosala demi-tour. Mpe nayebisi bino kaka bosabone na elengi ya TKM, toujours esala bien. TKM elengi officiel abi alakisa bamama congolais mayele na ye oyo atangeli ya kokumba, kosala mpe bien. Bamama bokumba. Kokumba eza bien, bokumba. Tokolakisa na kolakisa bino bien. Bamama nyonso baza mposa kokumba, bosabone na TKM TV officiel. Nalakisa bino ndenge ya kokumba. Bosabone, bosabone, elenge ya TKM TV officiel. Totemi na rouge, ozela vert na baluka. Ok, on y va. Toujours première, mais faut accélérer fort. Ok, ok, na gauche. Moi eza kitoko. Gauche. Ok, angle mort toujours. Freiner un peu. Regarde le piéton. Oyo tobengi na lingala bato ya makolo. Ndeti awa passage piéton, toza na stop. Jour examen awa, il faut freiner vraiment bien, voiture neleka ligne stop te. Opasse première, otali gauche, droite, ozeli voiture biso ezoya face na yo, eleka yo. Comme toza na stop, gauche, droite, bango baza baprioritaire, baza baprioritaire, faut bango nyonso baleka. Nga naza ya stop, après ngai nde naleki. Sinon jour a permis bakokata bapoint. Faut tia clignotant, parce que na bandi na nga moto atelemi. Lokola moto atelemi, ale faut zonga mbangu na bandi na yo. Awa toza su na stop, faut telema. Otelemi bien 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 bien, na deux mains, deux mains na volant. Na bango vraiment na lingala mpo bocomprendre. Otali gauche, droite, moto aza te, oleki. En face na nga mpe baza na stop, ça veut dire nga naza prioritaire na face na nga. Nazoba bien na lingala, surtout mpona biso bamama na biso bazokumba sika. Awa faut tala bien prioritaire, oleki, parce que bango nde baza prioritaire. Eza sens unique. Natie clignotant mpona okende gare. Clignotant toujours mpona koinforme moto aza nsima na yo kua ndenge ozokendele. Ah là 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 là, nzela nyonso ebloqué. Ah là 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 là, oh là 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 là, on est est bloqué là, hein? Je voulais aller à la gare, mais on peut pas. Je sais pas pourquoi. Droite. Oh. Première, aza na droit oleka piéton. Vas-y. Ye aza na droit parce que jour examen, soki aleki so ndenge asali bon, c'est pas bon. Loba ke soki toza na feu rouge, ye aza na feu rouge, nga vert, faut leka même atelemi. Mais place nga na telemi wana, feu rouge eza te, eloko te, passage piéton, c'est à lui de passer, c'est lui la prioritaire, c'est lui. Akoso te, jour examen okozwa niate. Awa otalaka toujours bamosusu batambola na baproblème. Atambola na baproblème na ye. Faut regarder bien. Oyo eza virage, baviraka na deuxième. Bon, naluka place na gare mpona okutana na moniteur moko, tokosala na ye bavideo. Vraiment, tolobala na bamama ya biso na lingala, esala ya bien. Kokumba, tolakisa bino comment on passe la vitesse. Mais akumbaka, akumbaka yo moko to bamama oyo e, mais akumbaka. Nayebi te ya bamama basalaka ndenge akumbaka. Bon, na gare oya bomwana nde na ogare eza te. Dans doucement nyonso bokomona yango. Après ota gauche, droite, so ozogare. Nazomela te. Merci beaucoup. Bosabonner na Elengi ya TKM TV officiel. Merci, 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 mes abonnés, mes fans de Elengi ya TV officiel.